kivuka kya ntimanti Afelika dia mpadi finamene tungwa Kabu dia bakeluba Uluzororo batanda mapungu tulendo Makanda mabamuso mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Uluzororo batanda mapungu tulendo Makanda mabamuso mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Mbita ketima na kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya ntimanti Defi ya mbita ketima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Defi ya mbita ketima na kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya ntimanti Defi ya mbita ketima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Zakuna tatu zazo sina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Sikumi azone za kwanza sina tungwa Yevuka na mukivuka kya ntimanti Zakuna tatu zazo sina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Sikumi azone za kwanza sina tungwa Yevuka na mukivuka kya ntimanti Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimakambu begela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya ntimanti Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimakambu begela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya ntimanti Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Ifina Mene Tumba Matondo
matondo mingi en tout cas na balanga nzembo matondo mingi na hymne national ya bana kachopa. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toyeli susu en tout cas na après-midi la pamba te lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa misato ya poso mokolo mwa zomi na mitano ya sanza minei mokubu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na minei na miniti tuku mibale na motoba elingi koloba ngonga ya mibale na miniti tuku mibale na motoba ya nsima nzanga bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso bino bato bolandaka solo pena Congo bololo ezali wa bino molobeli en tout cas mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors bama batata bandeko na mokolo molelo ya misato toye kopesa bino solo pena les messages à le grand maître ne Nsemi tout mwana nzambe le chef saint de la race bantou. Donc voilà, le président de la République fédérale du Congo et le président de la République fédérale du Congo central. Toye kopesa message naye bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, toza na 3 Congolais to awa liboso na mesa na biso na studio bama batata bandeko et papi en tout cas tozali ko pesa bino message ya le grand maître ne Nsemi. Boye biango très bien bama batata bandeko en tout cas bandeko na biso ya Congo dia kati basili kotelema. Pendant que bandeko na biso ya Congo dia kati basili kotelema, lobi ezalaki na Kisatu, Songololo, donc toleki na Matadi, donc voilà, le mouvement continue, n'est-ce pas, à conquérir donc Congo dia kati mobimba. Pendant que bandeko na biso batelemi, pona ete to benga na l'occupation. To benga na tambwe mwambale tuti rwandais. To benga na Hippolyte Kanambele tuti rwandais, to benga na solo pena en tout cas Kamere de tuti burundais, azonge banaye, to benga na solo pena ma tata bandeko Rugabo, to benga na solo pena en tout cas ba généraux ba paya ba tuti batoni na kati na armée na biso, alors d'autres provinces baza kola la pongi. Na Kinshasa même baza kola la pongi. Baza kolobaka na baza kaka na kati ya distraction makambo etali solo pena Kamere de tourner en bongo, oh, akena makala, et bongo na bongo. Donc, distraction na distraction. Et baza toujours na kati ya distraction, oh non, coronavirus, na kati na Congo, bongo na bongo, tata bandeko, tout ça va ko perdre temps, bandeko na biso ko lalisa bango pongi. Réveillez-vous, landa Congo bololo, po bola muka. Parce que la guerre a commencé. Guerre ya libération et bandi bama tata bandeko. Bandeko na biso ya bana somi ya mboka ya Congo na kati na Congo ya kati basi ba bandi bitumba ya libération. Et vous le Bangala, vous avez la pongi? Alors donc ngonga ngo ikoki pona ete botelema pona ete to ko kasoro pena ko libérer mboka. Et bino baluba bozo la pongi? Bino bandeko na biso o bazana boyoma na Kivu na Katanga bozo contrôler la pongi parce que bolingi bo fanda na ba coalition touti baya ko konza bino malamu alors donc matali bino e boko konza maya solo bama tata bandeko bana lisanga atimati tango le grand maître ne mandase matermi pona koloba pona ete tolongo la occupation soni oyo baye ko tia biso na kati ya mboka okomona les faux journalistes okomona les faux politiciens bakongo benga ende liboma les faux journalistes va commencer à analyser bidon. Va comme donc défendre l'institution, il y a occupation. Maman, tata bandeko ko défendre batilombo oyo bazo ata maponamité, ba vota bangote. Donc aza ko dirigé par les accords, ogemboka ba diriger ngo na ba accord te ba diriger ngo non pas na mobe koli konzi ya mboka. Alors les gens dorment bazo la pongi. Ba komi na bango de ko benga les grands maîtres le séparatiste était bobo na bongo ba tata bandeko. Mais ce qui boko benga les grands maîtres séparatistes parce que yesengene akwa kwa ebisa bino loko moko. Na tournant nyonso tu ya histoire na mbongwana ya mokili. Tango mbongwana ya mokili yaka batindaka un instructeur. Instructeur bazaka bo mibale. Instructeur en non-violence et l'instructeur à violence.
instructeur molakisi ya liboso ayaka azali molakisi oyo ya non violence yako yako teya akolakisa mpona ete bayimboka bazwa connaissance bazwa boyebi mpe na ntango wana soki bazwi boyebi bakoyeba solo mpena antuka kososolo mpe solo mpena antuka kosimba mabele ya mboka na bango. Me ntango l'instructeur wana ayaka non violence ateyi eke akuti bayimboka bazali batetu, akuti bayimboka bazali batono vide, akuti bayimboka bazali baimbécile, akuti bayimboka bazali babolole, akuti bayimboka bazali bamakake. Alors donc atango wana instructeur ya non violence akose retire, akotika siko place na nani na instructeur ya violence. Alors tant instructeur ya violence ayaka ezalaka sans pitié bama batata bande balandi ya Congo bololo po wana na tango wana pitié ezate po boyoka ki instructeur ya non violence te esengeli boyoka nde instructeur ya violence ya fimbo, parce que balobi na biso il y a un temps de faire la guerre pour se libérer, il y a un temps pour se battre pour se libérer, il y a un temps pour frapper bama batata bande. Alors maintenant c'est le temps pour faire la guerre, c'est le temps pour se libérer, c'est le temps de frapper. Yango c'est komi ba maba tata bande ko bana lisanga atimati. Alors, boko benga moto oya yeko libérer bino séparatiste. OK, donc prenons le cas des séparatismes. Bino bo boza ba christianiser, c'est-à-dire bato ba longola bonzambe la ba koko na bango. Ba paya ba ye ba koti bango bonzambe na ba paya. Bakoti na biyamba elingi koloba te eloko ya bino te boke koyamba yango eza ya bino te. Biyamba ya catholique, biyamba ya protestant, biyamba ya amedisali, biyamba ya mamangomba ya kolaisa bapongi obobengi église de sommeil obobengi pa abusement église de réveil. Bama tata bande boke kokota na biyamba wana na kati na ba biyamba wana na mokanda oyo biyamba bayana yango elobi na bino elobi bekute kuna na likolo epai ya tata nzambe apungu azalaki na baanjelu wana batosaki mibeko ya tata nzambe te, balingaki kotambola conformément na ndenge tata nzambe alingi te. Alors bango base rebele na tata nzambe. Tata nzambe asali nini akitisi bango na kati ya mokili oyo abi bolongo abokina abengani bango alongoli bango, donc asepare bango na ba oyo baza kose conforme na mibeko ya tata nzambe, barebele babimisi bango akisi bango na mokili oyo. Donc asepare bango, asali ce qu'on appelle le séparatisme, asepare. Effectivement lokola ndenge eza na kati na mboka na biso sikoyo baza kolakisa bino ndenge nini tokoki kotambola po ete tobongisa mboka. Bolingi na bino koyoka te parce que bouti na ba peuple ya barbarie, boyebi na bino kotambusa mboka te, boyebi na bino utilité ya mboka te, boyebi na bino bonzambe te, boyebi na bino kotosa mibeko te. Alors donc il faut que séparer. Faut séparer. C'est des peuples. Faut que séparer bango. Parce que ba oyo balingi kotambola selon mobeko ya nzambe, selon la loi divine, bako kotikala bango moko po ete bako kotambusa mabele na bango selon mobeko ya tata nzambe apungu tolendo. Alors bino bato boyebi mibeko ya nzambe te, boyebi importance ya mabele te, le droit de premier occupant boyebi yango te. Alors bokenda na ba province na bino pona ete bokoka solo pena en tout cas kotambusa mabele na bino na lolenge wana ya nyamu. Et ça le droit légitime bama tata bandeko. Parce que sengeli kokabola matiti ya mabele na matiti ya malamu. Donc soki tozwi théorie na bino, donc moto abandaki makambo oyo ezali tata nzambe apungu. Tata nzambe mutabani makambo apesi nde ndakisa elembo. Alors lokola lisanga oyo batia biso na Congo
basangisi biso na makasi et que au lieu que mariage forcé to transformer yango na mariage d'amour ya kolinga bandeko na biso nyonso tout, alors donc tokomi nde koyinda bandeko na biso mosusu, alors tokomi nde kodétruire mboka, alors donc mariage wana ekomaka impossible de vivre. Qu'est-ce qu'on peut faire? Donc on se sépare carrément bama tata bandeko. Po peuple de mosusu bato tamba selon mibeko te ya nzamba pungu tulendo, ba mosusu baza kolinga batambusa mboka selon mibeko ya tata nzamba pungu tulendo. Alors baoyo balingi kotambola nyamu nyamu na prostitution na moyibi etc. bongo na bongo na koboma esengeli ko se séparer. Bama tata bandeko. Voilà. Bino ba christianiser. Oyo bo mema bo mela lokola ma ya lobo mokanda ya bapaya oyo tobengi biblia na kanisa awa ifo ete ya bino. Moto moko te akoze kotelema alobake non, le grand maître ne mandase maza séparatiste. Yenda yi kotia ordre, l'ordre, kimia, ordre soki eza na mboka kimia ekoti. Mama tata bandu. Donc voilà, oyo wana ezalaki mwa bref introduction na koyi kopesa bino bama batata bandeko siko tokenda solo pena en tout cas na Congo dieto. Le message à le grand maître Mandase. Le grand maître Mandase malobi, le faux sénateur Tambwe Mwamba ne peut pas succéder au faux président Kanambe, le faux Kabila, et à Tulombo alias Félix. Donc le faux sénateur oyo, moi na tout Rwandais oyo na kombo ya Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba, ce n'est pas un Congolais. Cet nègre-là, nègre wana, hein? C'est un nègre idiot wana, ce n'est pas un Congolais. Il doit comprendre que non, à succéder donc le faux Kanambete, le faux Kabilate, Hippolyte Kanambete, à succéder Petit Lombote les traîtres. Aye bangwatia na mutu na ende mwana. Okoko ma président na Congo te. Tambwe Mwamba, je m'adresse à toi. Les grands maîtres Mandasemi s'adresse à toi. Okoko ma président na Congo te. Soko zana matoya koyoka oyoka. Soko zana elongi miso ya kososoda elongi no mabe ososolo. Tambwe Mwamba de Loudou, du Tutsi rwandais, Kengo Adondo, le mulâtre mis au monde par le colonel Léon Lobich, et la jeune fille Tutsi rwandaise ne peut pas remplacer le faux président Hippolyte Kanambe, le faux Kabila, et M. Tulombo, alias Félix, que le peuple congolais n'a pas du tout voté aux dernières élections présidentielles. Vous voyez quoi? Moto babengi Tambwe Mwamba, ya Loudou Tutsi rwandais, Pekengo Adondo, waza molâtre, aouti na tata polonais, maman na ye une jeune fille rwandaise, Tutsi rwandaise. Faut tout préciser nesi kona malam. Ce sont les deux usurpateurs bama wa tata bande. Tambwe Mwamba et Lolo Beach, oto bengi solo penda Kengo Adondo. Bakoki jamais ko remplacer le faux président na Congo Hippolyte Kanambe, le faux Kabila. Topé a ko remplacer jamais moto babengi Tulombo alias Félix. Oyo bango yo surtout mi balé, ba vota bango te ba pona bango te na peuple congolais na dernières élections otaki koleka. Na mapona me otaki koleka. Ba tia na mutu na bango te ke ba ko remplacer bato wana mi balé ba faux président wana. La démocratie, c'est le respect de la volonté du peuple. Et le peuple congolais veut maintenant une transition de 3 années qui sera dirigée par Nemwanda Nsemi. C'est à prendre ou à laisser. Et Sengeli Boko Akoye Bayango. Binoba na somi Yamboka ya Congo. Démocratie ezali botosi ya volonté ya nini ya Baimboka. Et le peuple congolais bana somi Yamboka ya Congo. Balingi transition ambula misato. Et na transition ambula misato eko sarema. Eko tambu sa masoro pendant le grand maître Nemwanda Nsemi.
olinga te. Donc ou bien ozwa ou bien otika obima na okende osala yo pays osala yo mboka soko olingi te sala na yo mokili na yo. Mais pour le peuple Congo, refuser que Mwanda Nsemi ne devienne pas le président de la République démocratique du Congo, c'est opter pour l'indépendance du Congo central, qui est la locomotive de l'Afrique. Alors, pour la bande il y a Mboka ya Congo central, il y a Congo de Akati, Kobo a été Kobo ya le grand maître Mwanda Nsemi. Akoma solo pena mokonzi ya République démocratique du Congo. Alors, Tengi Kolobake, Bofungoli, Bois de Pondor, pona été indépendance ya Congo central et Korakozwa et Sika. Pambate, Congo central, Congo Diakati, yango ezali solo pena en tout cas locomotive, ya nini, ya développement, ya banana kachopa. L'indépendance du Congo central signifie la séparation avec les Baluba, les Bangala, les Baswahili pro-rwandais, donc les Tambwe Mwamba, Ingeta, Ibobo et Ibo. Donc, l'indépendance ya Congo central, ya Congo de Akati, et Ingi Koloba ete, Kokabwana, na Bangala, na Baluba, na Baswahili pro-rwandais. Ingi Koloba ete, Kokabwana, na Batambwe Mwamba, les Tutsi rwandais, Bama Batatabande. Ngai kamusanga bande kona biso na ba journaliste na kati ya Congo. Nga na ebite so ba journaliste na biso bazaka so ine ya kobanga na ebite Tambwe Mwamba za na ya ata na bokonzi te, hein? Dire que non Tambwe Mwamba, tu n'as pas le droit de dire quelque chose ici parce que le pays le Congo n'est pas ton pays. Tu es un étranger, n'hésite pas, tu dois rentrer chez toi. Et d'ailleurs Balouba ne peut même pas prendre plainte contre cet homme-là qui a usurpé Congo na bango. Mais bango batu na kate mais yo lata Kombo ya Tambwe Mwamba. Oza moluba te alubaka pe ata tiluba te. Il refuse même ya koluba même Kombo ya le monoko le kota ya Kombo ya lata. Donc c'est-à-dire que ils se sont plutôt orgueilleux, fiers, donc ça va se sentir un complexe et à supériorité en quelque sorte. Pendant qu'il n'est supérieur à personne. Hein? Biso bangombe to benga kabatwana bauta. Tambwe Mwamba c'était mouta. N'ayez pas peur de lui. Hein? Ah, tango bangombe bazalaka. Tambwe Mwamba. Kozwa penza donc hein? Fimbo ko bete na monoko wana motane koma motane malamu. Mama matata bande Hollande ya Congo bolo. Donc voilà. Tu as besoin de Tambwe Mwamba te na kati ya mboka. Ba yibi mingi, asali pe terrorisme na kati ya mboka, il est temps qu'il rentre chez lui. Ou à des fois qu'il est en prison. Prison ya Kasapa. Bama tata banda. Voilà, on est là qui Congo Dieu, tu as liboso, on a kokai kopé sabino ba imboka. Oyo message à les grands maîtres Mwanda Nsemi, akoyi ko solo pena en tout cas, kopé sa na biso ba ma tata banda ko balandi ya Congo bololo. Toke na deuxième message à les grands maîtres Mwanda Nsemi. Parce que les choses, elles ont bougé dans le Congo de Akati. Pendant que les choses ont bougé dans le Congo de Akati, bande konabiso na Kinshasa bango bazako bina malinga, bazako kenda na distraction, il y a Tambwe Mwamba, il y a Kamere, donc une coalition touti. Deuxième message, Congo de 4507. La maison de ces Mingisila devient pour vous. Bandako wana ba Mingisila wana. Oyo ba yaki na mboka na biso pendant que zamboka na bango te ba tongi bandako na bango ekomi ya bino. Alors, tellement soulèvement populaire, allez récupérer tous ces maisons là. Bon moi ndenge basali confinement ya Gombe. Pona ni po ba yebi ete karamingi te ba congolais balingi ba se soulever noki ba kenda sikoyo ko pie bandako na bango ko boto bandako na bango bilia ki bino bikoki yo Tambwe Mwamba na bandeko na yo. Vous avez tout rien, vous avez trop, hein? Na kati ya mboko eza binote. Bande de cafards, de voyous. Commandité par l'Occident, qui n'aimait pas les Bakongo,
les Baluba, les Bangala, les Baswahili pro-rwandais ont quitté la terre de leurs ancêtres dans les provinces d'origine pour venir dominer les Bakongo dans leur pays du Congo central. Donc, Bamindel va commanditer l'opération na bango, toujours bon moment ça nous utiliser ba mususu pour n'être ba nyoko bande ko na bango. Alors donc bango, balingi na bango Bakongo te, c'est-à-dire Baluba, Bangala, Baswahili pro-rwandais. Balongwe na mabele ya bakoko na bango na ba province d'origine na bango. Baye sugo ko dominer Bakongo na kati ya mabele ya bakoko na bango. Ça ne va pas, ça marche pas, maman, tata bando. Chacun a le droit de revendiquer ses droits na kati ya mabele ya bakoko na bango. Les Bakongo ont droit de revendiquer droit na bango parce que za mabele ya bakoko na bango. Personne ne peut les empêcher. Parce que la création du Congo, ce n'est pas la création de nos ancêtres. Et la création, il y a des colons. Et on nous a mis par la force. Vous comprenez? Il y a des mais ça ne va pas, moi, peut-être aux Aïtoumbe. Toumbe, c'est-à-dire handicapé. Ça ne va pas, avec l'argent du Congo central, qu'ils ont détourné, ils ont construit des belles maisons au Congo central avec l'argent de Bakongo. Na bambongo oyo bazui na Congo de Akati. O ba détourner bambongo. Ba détourner bambongo na Congo de Akati. Alors ba mitongeli banda kwa kitoko na Congo central. Na mbongo o ba uti na ngo na bamboka na bango te. Mais bazui na kati ya Congo de Akati. Ces maisons sont des biens mal acquis qui doivent revenir au Bakongo, les vrais propriétaires. Donc, bamdako wana yon surtout ezali ba bien mal acquis. Et sengeli ekoka kozonga pa ya Bakongo. O bazali ba vrai propriétaire na yango. Ainsi, Nemwandansemi le grand Manikongo décide ordonne qui suit peuple du Congo central. Donc, vous les Bakongo d'Angola, les Bakongo de RDC et les Bakongo de Congo-Brazzaville, prenez ce qui vous a été volé en faisant en sorte que tout Mukongo qui chasse un Mongisila de sa maison, construite avec l'argent du Congo central, cette maison appartient désormais à ce Mukongo Ingeta Ibobo Ibobo. Alors, Nayango, Nemwandansemi, Oyazali Soropena, le grand Manikongo, Azumokano pe a pesindingisa Soropena, na Baimboka, c'est-à-dire na bana somi ya mboka ya Congo de Akati, donc na Bakongo, Yangola, Bakongo ya RDC, Bakongo ya Congo Brazzaville, bozwa solo pena tuka biloko nyonso tu wana oyo bayibaki pona bayibelaki bino bayibaki bayibi biloko na bino bozwa yango nyonso tu en faisant en sorte que donc mokongo nyonso tu oyo akobenga na mongisila na kati na ndako oyo ya tongi na mbongo ya Congo de Akati, alors ndako wana ekomi désormais ya mokongo wana. Sokoki obotoli ndako wana ekomi ya yo. Esengela sala mobe bongo ba mama tata bandeko po ete ya pe biso. Moi j'aime ça parce que ete ya nano batoloko la ba mokia. Mokia sali mbongo ya café tala ebele mais kenda na bumba tongi ata immeuble moko te. Bozwa yango comme ça zonga maboko pamba kuna na bumba aye basikoyo ndenge ni babatela kamabele. Batundu de voleurs oyo azako ko parvenir ko sunga mopaya na koma Hippolyte Kanambe atongi ba immeuble wana na kati ya mboka wana bobotora yango koma ya bino azonga na mabele ya bakoko na ye comme ça ye basolo pena ndenge ni batungaka ndako kuna mabele ya bakoko na ba mata epesa biso leçon ba mata tabande bazwa qualité ya kaka et pas baninga bato atatanda esengele sala mobe bongo ta lamba ndaka ekomi gros village et pourtant baza bazwi ba mbongo ebele bazo tungata kuna kote o bango ba otite Lisala, Mbandaka, Bumba, Bado, et Bongo na Bongo. Bolomba, Bongo na Bongo. Donc, et sengele te abiso. Et te a. Tozwa qualité a. Obe pa baninga. Pama batata bandeko.
balandi ya Congo bololo. Donc voilà, mibeko epesami na bandeko na biso ya bakongo, bobenga na biso, tozonga nano epa na biso, tozonga tokenda kotonga epa na biso bamama batata bandeko. Yango anga naza koyite bino awa na kati na Congo bololo po ete botelema bobenga na biso po tolingi kolia kaka banini bakamundele kolia kaka bakamundele ataba maboke kokende kolia kaka maboke na nsele tobosani bipayo biso touta mama tata bandeko wana ezaki le message à le grand maître de Mwandansemi et moi je fais que yako livrer bino yango tokei en tout cas na message ya suka mama tata bandeko balandi ya Congo bololo ya le grand Mani Congo, le grand maître de Mwandansemi. Alors, Biboy. Mwandansemi, le président de la République fédérale du Congo central, le grand Mani Congo ordonne la destruction de tous les postes de péage sur la route nationale numéro 1. Le grand maître de Mwandansemi, le grand Mani Congo, a Pessin Dingisa. Soro en tout cas, na ba Congo yon surtout. Ba détruire ba péage yon surtout oyo ba payawana basali soro pena en tout cas na Congo diakati na nini na nzela ya nationale ya numéro 1 donc nzelo ezoko mema kolongwa Kinshasa ti na Congo diakati okokuta kuna basali ba péage ebele baza ko futisa bato bambongo wana ezokena na ba poche na bango c'est du vol ba mama batata bando. Bien utilisé, le péage sur une route ou un port n'est pas mauvais. Mais l'actuel péage sur la route Matadi-Kin, c'est souffrir le peuple Congo qui paye le pot cassé par les escrocs. Comme ça, là, péage, mais il faut un bon wane kota soro pendant la caisse à l'État. Mais tandis que le péage au bango basali wana, bama batata bandeko, oyo ezokolongwa Kinshasa ti Matadi ezande ko faire souffrir bana somi ya mboka ya Congo de Akati. Papi en tout cas bango bato baza ko payer les pots cassés likolo ya ba escroc wana. Okofuta mbongo ya pamba ba mama tata bandeko na mabele na yo ko circuler librement ko circuler to futaka ba mbongo. Non, il faut vraiment kobanira. Et mbongo ngoli ekota na kati ya kesi ya l'État, yango ndezo kota na mabenga na bango. Ça c'est quoi ça? Où va l'argent des péages de route nationale numéro 1? Mbongo wana ezo kenda wapi? Cet argent va dans la poche du faux Kabila Hippolyte Kanambe et de la Chine. Et cela fait souffrir le peuple congolais. Mbongo wana ezo kenda libenga ya Hippolyte Kanambe. Les taximens Dar es Salaam. Moi, tout Rwandais. Non, quoi, il y a James Kabarebe. Quoi, le ministre des ya mapinga kuna na kati na mboka ya Rwanda. Mbongo yesu zo kende pa na. Pezo kende pe na libenga ya ba chinois. Alors, ils ont salani, ils ont fait souffrir bana somi ya mboka ya Congo. Car le chauffeur récupère ce qu'il a payé au péage et taxant le colis du peuple Congo qui transporte. Ainsi, les péages se retiennent contre le peuple congolais. Donc, chauffeur a récupéré mbongo à péage, a récupéré mbongo à péage et a taxé ba colis à peuple Congo oyo baza ko transporter. Alors donc bama batata bande balandi ya Congo bolo et péage wana ezali vraiment contre bana somi ya mboka ya Congo ya kati. Alors ceux qui bande kona biso ya Congo ya kati bakolanda mission oyo et sengeli en tout cas révolte et comme partout na kati na Congo ya kati pour épais exemple na le reste ya ba province mama batata bande. Ainsi Mwandansemi le grand Mani Congo du Congo central ordonne aux forces de défense du Congo central de détruire tous les postes de péage sur la route nationale numéro 1.
Yangwana le grand maître Mwanda Semi, le grand mani Congo, le Congo central, a pesi mobeko, pe a pesi ndingisa, soro pena en tout cas na mapinga, ya défense ya Congo central, bakoka ko détruire, ba poste yon sur la péage, oyo ezali nanzela ya national numéro 1. Bo détruire yango nyoso, bo longola yango. Mobeko et pesami soro pena en tout cas, dans les grands maîtres de Mwanda Semi. Et mobeko soke pesami na un grand mani Congo, isalaka nini batosaka yango ba maba tata bandeko. Alors bana ya Congo de akati ozana nzela tellement pona ete bo pesa solo pena en tout cas hein nzela na ba province misusu ezali kolala pongi ba maba tata bandeko bana balandi ya Congo bololo. Car cela fait souffrir le peuple Congo, mon peuple, pour les biens auxquels je suis venu au monde, envoyé par le Seigneur Mwanda Congo, Ingeta Ibobo Ibobo. Pambate, en tout cas, ba péage wana eza ko faire souffrir bana ya Congo, oyo bazali solo penda peuple nangai, oyo esika wapi ba maba tata bandeko na ye na kati ya mokili oyo pona ete na koka kosunga bango ba koka solo penda ko tambola na nzela ya bosembo po ete bakwa ko vivre na kati na mabele na bango na kimia nyonso mabele ya bakoko na bango. Et par rapport en tout cas le Seigneur ne Mwanda Congo atindi ngai pona ete na koka kosala mosala solo penya ko transformer société ya bana ya Congo ba maba tata bande ko landi ya Congo bolo. Voilà les messages ya le grand maître de Mwanda Semi, n'est-ce pas, ou ya pesi solo penya en tout cas na bana ya Congo central et par rapport bazo sala mosala kitoko pour vraiment bama batata bande ko mosala eza ko salema. Alors esengeli bana ya Congo central nyonso ezali kaka botikela solo pena en tout cas bama kesa mabundu ya Congo te basala mosala ezali population nyonso ezate ke bovanda botalaka bozotala ezali un soulèvement populaire pona bana ya Congo central nyonso, un soulèvement populaire pona ba oyo bazali na esprit patriotique. Donc ya malamu pona mboka bo bazali na esprit patriotique je veux dire ba mamba tata bandeko oyo eko permettre biso pona ete to ko rasora pena ko benga na bapaya mboka moko te lingaka ete bapaya ba riye na mboka na bango. Comment ça fait 20 ans totiki bapaya oyo batambwe mwamba ba Hippolyte Kanambe ba Kamere ba Rugeba ba tous ces barubewa ba régner na mboka na biso. C'est comme si nous ne sommes pas sur place ba mama tata bande. C'est comme si nous sommes des tintins. Non mes chers frères, ne suivez pas des journalistes oyo bapola, suivez Congo Bololo. C'est ici qu'on donne, n'est-ce pas, vraiment la force au peuple pour être quoi se révolter pour récupérer ma bien là-bas. Mboka eza kotambwisama na bapaya esenge to bimisa bango na kati ya mboka. Et nous avons un leader fort ne Mwanda Semi qui donne un message et le message doit être suivi par tout le monde bama batata bandeko. Ce qu'il a commencé pour le peuple Congo, alors donc le reste à mabote esenge bolanda esenge bolanda pour to libérer mboka. L'air est grave tala batambwe mwamba Moutouti Rwandais azo sa manœuvre pour être comme président Yamboka. Qui est qui pour comme président de la République démocratique du Congo? Yo zanan. Yo Moutouti ozana mabele ko ba koko no ba pesa yo lingo comme président mabele na hote o comme président mabele ya ba Congolais. Ya ba nasomi Yamboka ya Congo. Ya race bantu okokoma te tambwe mwambwa. Tambwe mwambwa okokoma te président na kati ya ko. Kendo koma président na kati ya Rwanda. Yo tambwe mwambwa kenda kokoma président na kati na Rwanda o diriger ba Rwandais ba mata ba tuti Rwandais. Mais epa na biso kokoma te. Hippolyte Kanambe akomi motuti Rwanda akomi président na mboka na biso. Alors yo zoko espero koma président na mboka na biso. Wo vana bioka soko kosileka. Okokoma te que tu sois maudit. Ba mata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors donc voilà, le message naiko pesa bino en tout cas l'après-midi alelo yango na ba maba tata bandeko bo reli yango na ba imboka. Voilà. Bo s'abonner massivement na kati na Congo bololo. Awa ndeza éveil patriotique
véritable éveil patriotique ezali nde awa bana tata bandeko biso toza kosuivre bamédiocrité oyo moto babengi Tshilombo alias Félix aza memeli biso te bamama tata bandeko c'est un traître Tshilombo c'est un traître tokosaisir ye akokɔta na prison bamama tata bandeko tokobwaka ye libanda akokenda kokoma moumbu kuna epai ya barwandais na Rwanda bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà maye oyo tomemelaki bino solo pena en tout cas na après-midi ya lelo. Alors donc révolution eza ko continuer na kati ya Congo ya kati. Alors baimboka kuna na kati na Congo ya kati baza ko récupérer en tout cas makambo bamama tata bandeko pendant que Kinshasa vende kimia c'est comme si rien n'était bamama tata bandeko olanda ki intervention olinga koy na Congo no Barawan bamama tata bandeko ndenge za ko lancer cri d'alarme. Déjà trop tard lokuta na bino pe leki mingi lokuta leki mingi le grand maintenant mandasema boy ko recevoir bango alobi lokuta na bino leki mingi le temps ya libération a déjà sonné. Alors voilà bande ko na biso ya Congo central bolakisa exemple non pas na Bangala exemple na Baluba exemple na Bakatange exemple na bande ko na biso ya Boyoma. Voilà l'exemple utaka toujours na ngambo na bino matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso moins d'informations tokozwa tokotenir bino toujours informé donc bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le mandat semi et bénisse la fédérale du Congo Kideta Kibobo.